leçon na bay oyo nyonso tu peuple congolais mokolo ya lelo ezali journée moko historique oyo esengeli etikala na banal pe epesa leçon na bay oyo nyonso tu bazali ko envisager ko gérer mboka na biso République démocratique du Congo pe lisusu ezali ko pesa matière à réflexion na ba oyo nyonso tu bazali actuellement na pouvoir pona ko sala musala pona ko tombola ba défi oyo ezali ko peser sur mboka na biso lelo biso nyonso tu to constater na ba réseaux sociaux esika wapi to koye komona ba image moko ezali ko circuler mokolo ya lelo oyo na kati ya ba image wana to koye komona lokola plusieurs jeunes ya PPRD lokola Adam Chaloué, Yannick Chisola, Henri Majipe Misusu, oyo bazali ba membre ya famille politique et ancien chef d'état Joseph Kabila Kabange, ba s'afficher officiellement na côté ya ba rebelle ya M23 et longo na mona mboka Corneille Nanga oyo auti ko se rebeller il y a pas longtemps. Ezali pasi pe mawa komona ba image ya lolenge oyo ba ndimi ko koma ba ennemi ya République pe na se ya influence ya Rwanda oyo ezali dirigé na Paul Kagame awa tozali biso surtout ko se plaindre na situation ya est ya République démocratique du Congo depuis makambo ebanda kuna ezali ko sila te kasi tala lelo oyo ba fils du pays otolobaka bana ya mboka bango moko bakei bandimi ba trahir ba koko na bango bandimi ba trahir mabele na bango ndenge bozali komona bango awa ya pasi pe mawa ezali lisusu ke tango bazali kokota na kiwanja population bazali koyamba bango na banzembo fanfare ezali kobeta bazali kopesa mbote lokola chef de l'état azali kokota na isika moko oyo bazali kozela ye kokamwa toyebi te congolais basala ye na matière nini toyebi te soki awa na kiwanja ba congolais oyo bafandaka awa batalaka RTNC batalaka makambo nyonso to oyo ezali koleka na mboka na biso pe bazali informé na makambo oyo nanga azali kosala po bayamba ye na niveau oyo bayambi ye epesi pasi pe mawa biso magazine cap vers l'actualité to constater ba image oyo tokoki kolekisa yango inaperçu te par rapport ya événement ndenge salamaki yango toloke quand même ko lakisa bino yango pona bomona ndenge nini makambo eleki sans commentaire epesi pasi pe mawa ndenge bozali komona bango boye. bayaki na rond-point kiwanja ndenge bazali komona babandaki kozwa maloba moko na moko bazali kopesa indusa na bango ndenge nini bakanisi bakosalela makambo pe bazali koloba ete bazali koya Kinshasa pona koya kozwa pouvoir en tout cas bakonji oyo ezali message moko fort oyo esengeli ba service ya renseignement na biso basala musala ya malamu pona koluka kolandela batu oyo ba famille na bango pona koyeba ndenge nini makambo oyo ekomi po ezali normalité la plupart ya batu mingi tomoni oyo bazali kokangama awa bazo kangama mingi na ba soupçon lokola mwana mboka Modéron Simba oyo rien que na voice ya pamba azali ko se retrouver actuellement na prison ya Ndolo kasi ba oyo bazali ko sala makambo ya boy tozali ko comprendre te ndenge ni l'état congolais azali ko tika bango na liberté pasi pe mawa donc tokoki ko conclure que ba traître ya Congo basili nanu te misusu pe bazali nanu na liberté bazali nanu libre pe ko tambola na bango na Kinshasa awa misusu pe bazali na ba poste politique bazali ko travailler to mona ki ka ya ndeko Jean-Jacques Mamba oyo azali député élu kasi andimaki ko tika na ye siège pona ko kende ko rejoindre lisusu ba rebelle oya M23 et longona Corneille Nanga ezali ko pesa pasi pe mawa congolais tozali na besoin mboka na biso et évoluer tozali na besoin mboka na biso et développer mais na kimotema mabe oyo congolais azali ko lakisa na mboka na ye ezali pasi pe ezali ko talisa ete mboka oyo to ko avancer lelo te soki to détecter ba traître ya mboka oyo te Bamama jambo
pasa mukwenu amene